Mbote lisusu bandeko nanga, bino bandeko oyangai, en direct, il y a Kabindo, chef lié à la province ya Lomami, Masolo, na de pitié. 2 jours, bo kibi sauté, 2 jours, bo monibi sauté, tellement que to la kakibino que to se déplacer, yango to lobi, to zongela bino atana mwa muketo solo la. Bandeko nangai, to komaki bien en Mbujimai. Degré, il y a mendicité, il y a modèle loi. Oh, non, nous avons des millions, tous les millionnaires, ainsi de suite. Voilà dans quel état on a légué la province. Ce qui a pris combien d'années? Province, c'est Zandingoan. Masolo. Et qu'on ça passe. To salati, tango to kiti, Didier Kikou, na Djema Kesela, bao bazana kacha équipe. Il y a to komi wapi pour la descente. Bakitaki pona kosala la réalité en Mbujimai. Mbote lisusu bandeko balandi ya tokomi wapi ndenge to mesala kokutana lisu likola liso mosusu toza awa na Mbujimai wa balengela province orientale province ezaka diriger na mwana somi ekolo Congo ndeko na biso maweja toye awa pona nini to kosala no enquête ya mboka na biso Congo to fanda kaka tine ba débat politique ni mona biso na Kinshasa wana tota ndenge mboka na biso ko kende ba analyse to kiti awa na fief to ya kosola na peuple congolais nini ekoleka na vie bezo mener awa vie ya Mbujimai diamant ezalaka kaka bino bo bénéficiaire nango nini ekoleka juste ba érosion yango na Mbujimai awa ezo ma vie na Mbujimai wapi bino pe bato bezo na Mbujimai awa nini boko mona depuis moi na mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azwa pouvoir est-ce que bezo ba bénéficiaire nango toté toza awa na commune ya Djibindi Toko so na pepe congolais bo senti bandeko tibo kolandanga na pesi bino mbote na Congo Kinshasa na Brazzaville na Océanie na Amérique na Asie bandeko tibo kolandanga yi mama nanga e ada sedwish yobe na pesi mbote mingi kati siku mbote na bino ya ngwana toza awa na Mbujimai en direct na ndeko nanga Diema Kesela accompagné na bandeko belé toza na bango awa toko tamula malembe bo mona bongo la vie à Mbujimai mbote mama. Bonjour monsieur, bonjour, je parle bien français. Oui. Le nom c'est qui? Mon nom, je réponds au nom de maman maîtresse Ngalula Chanda Efrazi. Depuis que j'ai terminé les études, je n'ai pas eu le travail. C'est ça le grand problème criminel qui touche le cœur de beaucoup ici. On ne travaille pas. Les mamans souffrent beaucoup. Nous n'avons pas de l'eau. Nos maisons ne sont pas en bon état. Nos enfants souffrent pour les écoles et surtout nous qui avons beaucoup étudié, on n'a pas de travail. J'ai beaucoup étudié, je suis graduée en français linguistique africaine. Voici le travail pour lequel j'ai fait faire vivre les enfants. J'ai fait le marché honteux de Malmenton. Voilà, j'achète que ça pour revendre afin de faire vivre ma jeunesse. J'ai acheté ça à 1000 francs pour aller revendre à 1200, 1300. Comment relier le deux bouts de la journée? Ça fait souffrir. Tu as combien d'enfants? J'en ai 5 orphelins. Et leur papa? Leur papa est décédé depuis longtemps. Je suis comme ça. Une veuve, la charge de 5 enfants abandonnés à une femme qui ne travaille pas. Le 2 diplômes grève dans la maison. Vous voyez notre état, la conjoncture. C'est pourquoi nous demandons à notre président, le Félix Tshilombo Tshisekedi, de bien pouvoir veiller sur ces points. Nous souffrons, nous n'avons pas de travail. Merci bandeko balandi boyoki bongo mama wana mama zo kende bo moni musala mama zo sala gradua tala musala zo sala moni azo keteka batol zo mona de so passe mingi na mboka na biso Congo ya na bisaka bino to na 21e siècle tant boyoki na ba distraction ba distraction politicienne na politicienne à Kinshasa awa to na Mbujimai bo moni na maison le kawa mbote mama mbote boni mama mfumo wetu tetu lutatu ndutu hita bwashi mwana mtutu enda nyimbi kusukusu tukula chintu cha desa bakuya chila 50 francs tuinji ni baba yetu baheta kumiji mutu ikish katuna bayiheta to kitetu kukenge kubana balala nyinzala tetu lala nyinzala to amin tushala ka kuidifutu munditu ngajani tetu lubwa kwenze bishi kuja ku baluma kabayi ucha kuja lelo baluma bakaba shala batodam
tetu twambula bikusukuswe bwa kwenda kuhana katuyibwalu bwansongo to twindi jikunyi mfumu atuhesha kwoku mujimu uturi bwa kwenza bishu uturi bwa kwenza na shababa yetu kwenza bishu kwenza lelo twachoku tukari bashala tulala tulu katuyinyi bwalu bwansongo baba yetu bashala bubina muchima tutumulomba bwanye ahesha baba yetu mijimu atuhesha kunyi tetu bina mijimu tumwana chituri bwa kwenza bwa bana betu kwikala bubachi awa eza na Kishasa tobinga ngo marché Koweït ndebo muna na bagambela na matete na parquet kitsaku wana ndenge pe na kiti ana Mbujimai me bandeko bazolo ba mingi bazoteka ngo parce que passe eleki mingi na mboka oyo Mbujimai pasi misale zate batu bako tanga bakelasi eloko mayele wana ba diplôme wana eloko kosala nango ezate nde bazoteka tala eloko oyo mama zoteka sapat oyo ndeko kolanda biso mama oyo sikoyo osombaki ozina ndaku tozwa wakweta momo 500 wakweta chule 300 francs 300 francs congolais wakweta 200 muntu pindie nanguja 200 jibaka ibwa bana bunyi na bwe bukuja bushi merci bande kodanga kosala passe mingi mama pusana mbote mama mbote wetu ya chef mema njinga kuleku kumpala kwa chef wetu ajitungeji nyingamba ni tetu bakajibamu jitunga Mbujimai kitetu kukenga ni baneku tukaji tetu baluma kabina ni mijimu ya byanza tetu bakaji katwena ni mijimu ya byanza turi twenda tukeba deshe ya bilamba mumbanzi bwa kuheta senganta nisa kaji nipa nitudisha bana jibakayi tutukebe kwa kushefu wetu wajitunga chisagedi chilombo atwelele kwa kumeji atwesha kwa kumijimu ya byanza bwalu bwa tujini bana tumwana kwa mushindo atukala kujisha kwa kuhetu bana katuchina tulala munzu butukari meji matumanu mumbanzani tuye twenda tukeba deshe benda batututa benda batwenda batubikira ni mbina muchimu kaji chisegede twelele kwa kumeji chilombo wa chisegede twelele kwa meji twete kwetu mijimu ya byanza ni baba yetu bahete kwa mijimu ya byanza bwalu bwalelo mbashala bashomera bakajanu bana ye badama tetu bakajiki bakaji bambula tolo kayi mujinda tuye twende tukeba nangu atwelele kwa kumeji ni nzambi wa mujulwa mkwachisha kwoku atwambulwisha kwoku kijilomba jinjumulomba kwoku hani okay la vie à Mbujimai la vie à Mbujimai nini ekoleka na Mbujimai province orientale oyoki mama nenga lobi awa misala ezalaka susu te bamibali na bango musala kobeta kaka dame na kopusa bavelo monaka wana bakopusa na misala na awa na misala ezali te bakolela mingi bakosenga intervention le plus rapide Mbujimai yango te bande koyoka na sango Mbujimai ville ba diamantifère Mbujimai ville ba tambongo mais bozo mona batu ne bazoloba maka bazoloba awa bazo misala solo ya pasi eko se ape pasi mina bino bokolanda biso mboka na biso Kongo za be moko tozo bundisa leko bengi tribalisme ne sala ke bandeko oyo ba vivre passe oyo bazo vivre na Mbujimai awa mbote mama moye mbote tatu Mbujimai oyo eza mboka ba diamantifère Mbujimai oyo ebongisa bato ebele awa boni bozo vivre na ba station Maman Tumbangel merci papa kwa kumpesha ji twetu tujibasungula president wetu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo twetu kumusungula wani tutusungula mwanetu wamwetu wa habilamba bwa bonyi bwa lutatu lutu jiba vivre a 18 ans après wa lutatu lwa bonyi twetu ntwa hechi kokwetu wetu mwana wamwetu tujimwa kusanka kokwetu tujimwa kumweneka kokwetu bubantu na shababa yetu ni baba kwenza mijumu tomba toambile kujumuze mtwamili ni la peuple d'abord twetu nto mwanga chikoku president wamwetu pouvoir tujimwa kusanka kokwetu tujimwa kuja kokwetu nshima men tujisanga na lelo bihita ni mwine mutu tutata kumpala lelo tujisanga ndundu abukula 5000 francs mais tutata kusana tohana mai matalala usanga na twende mumbanze twende deshe ya bilan bwa muntu kwa tuile juhile jandala shiji handi kujisumba ku 500 francs bakuluko na ku 700 francs mais uti sanga ni bana 8-10 jiba kaji juma bukula ku kumbana bobu kutwami ni bana bali longa bya chana mais hatu twamba hamba benga kutele ni bana betu twetu wangato ni tutele bana tutuke bana makuta Felix ya yalo afuchila bana papa luta tulwa bunyi mumuni muchimi tibahanga twanga ni maya kun lelo bana beba kasunu mai kulu bilanji ntante mulimi myabiju ni maya kuno kai gokuto muchima muhita bunyi mumbansi benda babwelela bantu batututa ni jitututa lelo president ka yutwelele menji tujitumulomba koko mwana to habila ngutu vubasungula atangile koko luta twelo
lelo bana batujibalela bana bakabe tutombokela bana bende bundumba bwa mwana kweta mafuta akujifita mwana wende bundumba wakusuma ina chichamba chakuvala bibi twenza mwajibe president tolela koku menshi jikenga jatu ichi nyindo moko president wetu twetu Zambia mudenga koku atolela koku menshi lutatu ni jikenga mbitu itanjinjele ni moyo wa munda Zambia wa mulu mumona kijiji mvunaji wakulese koku president wetu twetu tuvuba sungu kijiji mvunaji papa wanyi wakumulese koku tuvuba musungule ni jisanga jonsu bwane umwanetu kakutulekele tolele president mutulekele kenu tuvuluka to tukachi tukenga tujitubanda tuweka ni munya wonso ya mumbanzi abakato bitukile ntujibivi bamamu bakwabulele mabakabu bamamu bende bunduma bakwikujisha bana kumbele papa wanyi bana batutomboka bonso babulu mambaya mubisalu papa wanyi merci papa mugana bise Malawi ni ses. Wajua bisumbani. To. Wachi. Bisali bikol. Dulo udumukala sakai. Sengem. Udulo ngakwe. Ndonk mezani. Mezani. Sengan. Oh, mako combien? Sengan. Donc, matembele 50 francs. Bandeko na ngabo kolanda matembele, matembele 50. Siko 50 francs oyo koteka. Nana tindi oteka papa mama to yo moko zina besoin bongo papa ba mama we papa mama ndia le bioteka ba enyi muso. Merci bandeko balandi la vie en Mbujimai mbote biche Bim kombo nani Monica Ngana oyo soteka za nini kama oneza nini yo ozoteka ngo 50 nyisa Bajiba kusumbai. to Wachi. baluma kutamakol Udumukala sakai. mudezem Mudeziem. Taka monyai. Wakufuta makutanga. Baba mfuta sa Wakuhana kamonyi baba amebahesha busangwa wabitali byambula mataji. Okay. Merci donc bozo kake mwana oya mwasi biloko azoteka oyo afutela ngo pe taxe. Venez la vie en Mbujimai. Oyo bozo mona awa mote biche. Gine je banangi. Ya mwaji kufumo kweni udia kweni. nyemfuma mumbinzi Mumbinzi. Ni mwabe mumbinzi ni mwabe mufute moto wangi mufute mashini yangi mundu lwamakasi. Lwamakasi ndo hana biteko. Uri mukutumba kusumbisha biteko nganyi. mweneji mama Susumbu cha chiteko chimwehela udusu hana ni makutanga. Sengana. Nye bionso mbya makutanga. Oyo moko boye 50 francs. C'est ça. Sikoyo yo koteka ngo kombe bozwa ata 1000 francs. Njewo du hana bingwa okwete 1000 francs. Fo hana bisumbe bikali bingwa. 20 Donc il faut teka ngo 20 bozwa 1000 francs. Nzambe nanga bandeko makambo yako sala biso passe mingi. Zela patiente futa rabino taxe ndeko teka rabo l'état. baba tufutisha 200 Wakufuta 200. Eko bozoka bana oyo biloko bazoteka oyo bafuta taxe. Voilà. Vie ya Mbujimai yango wana. Weze wana babenya ngumalu mantonda. Eza koloba nini pona baba bayoka kachiluba te. Makambo elekeli nga. Malu mantonda wana mutu avandi na ndaku azolongola batole ya ndaku yi avandi akekoteka. Alongoli fenêtre akekoteka. Mie waza l'exposer na insécurité, aza l'exposer na intempérie, mais azo atamwa eloko akolia. C'est ça la vie. C'est ça la vie. Et ça nous fait mal quelque part. Tant aux hommes qui expliquer que les gens ne comprennent pas. Et on a le baganabino bande konanga. Masolona député, tout ça lango pambate. Pesa moninga sourire. Eza pambate. Eza yake to kanakate, to sunganaka. En attendant peut-être que moutoua ça la sogine oui. Ça la député te. Oyo nene. Maintenant yako sunga bande konayo so ki omo ko sungite. Je dois dire merci na bande ko tout. Oba ko sungati lilo. Je dois dire merci na ba oba se lancer dans opération sombela mwana bana fourniture. Mutema ndem te pesaka sans kota la école, sans kota la couleur politique, sans kota la église. Toza ensemble ndenge bakela biso. Soki boko sungate toko sala ndenge. Lobby quel que soit awa. Mwana oya muke Sara azo benganga azo tungisa papa na. Elle me dit j'ai besoin d'entendre ta voix chaque matin. J'ai besoin. Au moins, il va avoir une position. J'ai besoin d'entendre ta voix chaque matin.
on est obligé pesa moninga sourire. Et ça pour nanine, ce n'est pas parce que M. Tambwe a mené des millions na Sahara, ce n'est pas parce que M. Tambwe a mené des millions na ba parents nae, non. Démarche ya liboso biso tozaka nango. Et ça ya ko stabiliser, ya ko si ça passe peut-être tozakutu na makoti wana te, ya ko stabiliser morale ya mutu. Si c'est une personne avec handicap, pas sentir que azamutu lokola batunyoso yete nemto masumo. Ceux qui ba orphelin ba mona te que baza abandonner société et boya bango parce que bango ba boti na bango ba kufa. Ce n'est pas pour ça que mwana okomona mwana ba boaka mwana na balabala. D'abord ko stabiliser, ko réintégrer. Yango bomoni tango biso to solo la kana bana. Komona bana balinga kutu to kendete. Et c'est ça. Yaona tuna kabato. Yo pona nini lungi na yo ha. Bana babanga kango. Mwana tala mwana ko kauka. Ndenga ko gange. Bande konanga. Ceux qui mutwazana lisungi, ceux qui mutwazana nini, nous pouvons sauver des vies. Na lobaki na bino ya. Ngana za pasteur te. En attendant que l'eau ait bougé, il y a que batu bateli. En attendant, basala, lève-toi et marche. Moi Becky, moi chaise roulante, et kosunga bande konayo. Mais pour la maman oyo bomoni kingo evimbi, bande konanga makanisi ko silanga, na ebite to banda wapi, to suka wapi. Lisungi na yo, écoutez. Awa couleur ezate. Appartenance politique ou bien ma prise de position politique à M. Tambwe, état de M. Tambwe. Mais pesa moninga sourire les habits sonyos. Totuna ke kolote, totuna ka tendance politique te, totuna ka église te, tozane mwana, tokutanaka. Tout ce monde là, ba obayak. Ezala ba obazo utamataji, ezala ba biloko oya ba personne avec handicap. Ba ndikonanga soki boye baka combien ça coûtait? Prothèse. Les lois bulletin de vacances. On doit faire étudier ces enfants-là. C'est vraiment égoïste. Il y a posé la queue au vandi, na yo bana na yo bazotanga bien. Mais pour na osunga kaka mutu, dès que balobima, to sala la cotisation, to kochaka $5. Mais bana na yo salé de kabango dépense ni. Yango ngana lo bagana bato. Personne qui force personne. Personne qui force personne. Mais il faut que geste na yo utana muté. Je dois vous dire merci pour la bino bandekotu. Na elsa kibino, moi na moko dommage que moi na ngo na éviter ce coïncidence. Moi na moko mona ye Eliezer. Alobina mama na ya lobi lokola bino bolingi ko pesa mbongo tena tinda ba pesa moninga sourire. Ngai na zola takabila mbala na kina balabala. L'enfant est aux États-Unis. Na ke ko senga ba ko tiela ngama mbongo na tindela batwa. Parce que moi na wana zo sala musala te. Mais je félicite ses parents pourquoi? Parce que moi na botama kola aux États-Unis ayeba kata Congo te. Mais le kola baboti na ayeba tala katalaka. C'est mitema ya baboti ndezo mema ya bana. Ya una robaka ya yobana balandakani bakuluna suka suka ba papo machete. Na sima nango bon, ça c'est juste quelques photos au bokomona, image à vidéo bokomona yango après. Tokomi na bena mwembia na betela kibino masolo. Na ebisi bino avant tokoma na bena mwembia tokomi na espace o ba kosala bilanga ba initier parce que il faut mutualia ba étendu ya minene ceux qui sale minengo wana na ba province tout na lomami et sale mitu masango komona na manyoko komona na biloko nyoso akolia komona mais toye kokoma na bena mwembia bisika na isa kibino ke conflit ya bena shimba bena kapuya et ya kokota bena mwembia. Nous nous sommes entretenus avec la population. Tarabanda kunengezika. Na bena mwembia mutu azate. Tokuti force mixte. Ezana ba FRDC, ba PEM, ezana ba policiers, bazawana qui sont venus en renfort. Bangoka kande bazo vanda nenge bazawana. La population bazo kende ko se réfugier des fois na l'église. Ba mususu ba kuna musika. Bazo wele na nini e bandaki na bilanga. Mais tant que totuni baye ko yebisa biso ke no ezama kamu ya exploitation ceux qui ciment balingi baya ko sala ciment de bazo wele. Mais bena mwembia na bena kapuya bango bazabana mutu moko donc bazaba mapasa bandeko. Mais les gens meurent. Batangi quelques hommes politiques, moko batangi aza député provincial, azana na Mbujimai.
toko sala tout na retour soki tolongo kabinda tozwa version de fait na ye mais Alidor non tozwa avant que topesa image topesa ba totia ba propos ya oyo elobamaki ya yebisa biso eza ndenge nini, qu'est-ce qui se passe soki tokomona na ye, d'accord, soki tokomona na ye bon, on va diffuser ce qui sera dans notre possession, mais on n'a pas son numéro. Peut-être muto ayebiye akobenga biso akotindela biso numéro, soit akozwa numéro na biso apesi abenga biso puke à notre retour tokoka kozwa version de fait na ye na sima nango bandeko nanga tokoti nzela tokokutanaka na bandeko na biso ndenge bokomona. Ça ce n'est que ba photo moko ya illustration, vous allez voir toutes les vidéos possibles na bapon toye kokoma tina kabine bisika to alia ambiance ya ordination ya avec batu baye ebele ba wazo utakuna ba musu na ba comité ba musu basi ba komi batu baza ebele na kabinda. Moi je dis c'est bien ba vivre parce que tout le monde descend par Mbujimai pona ba kita aw to kike vol moko ko ya aw samedi lobby to éviter ce qui est ko ya ndeni mais eko kitela wapi, moi je ne sais pas, on va essayer de voir ça. Tamuna Lobakanabino, c'est une province à sous-traitance. Tokomeme labino image, la vie à Kabinda. Bota la baravin, et comme là. Ni? Na ebisibino na nzela, tokomi na place babengi Jérusalem. Tokomeme labino ba image, ça ce ne sont que quelques photos. Place wana, 4 pas, pour que, et katanabou. Il n'y a pas la possibilité à dévier. Bato bakozonge la nzela ngandajika. Nzela ngandajika, bac, ils ont un problème. Voilà, bande konanga, ce qui se passe. Na ligne na suki sana dossier ya o batu bakolo ba ya Fayulu, Muzito, Babebani, Baswani, ainsi de suite. To linga ka kopesa ko sale la buzz te parce que batu bazana pose ya kosala. Batu alamuka basangisaki batindaki ba délégué na bango. Côté ACD, ils en ont battu, Jean Félix Senga, côté Fayulu. Parce que, Kuna Lamuka, ce sont des leaders et non des partis politiques. Batika la 4, Muzito, Katumbi, Fayulu, Bemba. Bango Minewana, ne Batikala. Il n'y a pas de partis politiques, ce sont des individus. Bakeko travailler. Sikoyo Batuana Balobi, il faut pas fongola Sikoyo G. Au lieu zala, et loko ya batu 4, et comme batu, mususu bakoki kwa dere, ba personnalité, ba parti politique. Bon, peut-être vienanga les sanga bonganga kozwa possibilité à kozala la qualité officielle au sein ya Lamuka. Ainsi de suite. Nde batu wana basangana ki, babandi ko travailler, et loko est bloqué bango yangwana. Selon ba information tozanango, il y a probabilité que Martin Fayulu na Muzito basa la remise et reprise, c'est mardi. Jean-Pierre Bemba, oui, à Kendaki Guimena, nous avons appris même qu'il est parti en Europe, Nenge et Toyoki. Maintenant, Boutou et Alelo, Martin Fayulu, Nadolphe Muzito Bazalaki ensemble, Basololi se sont séparés vers 21h, selon l'information, selon notre source, Yebisi Sonengwan. Toujours, selon la même source, il n'y a rien, il n'y a aucun problème entre les deux. Martin Fayulu, na Adolphe Muzito. Donc, bref, na Oyetali, Makambalamuka, bandeko wana baz ensemble, baligninde ba fongola jeu, ezala ya Moïse Katumbi, Jean-Pierre Bemba, Martin Fayulu, na Adolphe Muzito te. Ba personnalité bakota, ba parti bakota, et comment, et le parce que libosu ezalaki, plateforme électorale, ça ne pouvait pas continuer. Ils sont en train de travailler sur ça. Les autres détails, tu peux Sabino après. Avant de soutisa, bande konanga. Ils ont un dossier, il y a ma passe. Beaucoup limbi sabiso parce que vous devriez avoir toute une émission, il y a ma passe. C'est fait que la technique nous a compliqué. Bazana mes yamunen, pona, ba ma passe a oyo ba kufaki batumbaki na kinzao. Et qu'on s'est le lobby le 26 dans Notre-Dame de Lingwala. Nangonga ya 9h30, 10h. Kuna makambu bazali ko invité bandeko tout. Ba mapasa tout ba okende kuna. Bandeko tout oyo balinyi ko compatir na bandeko ba kende kuna. Ba ko réclamer que balongola procès wane salema na matadi te et comme na kisasa parce que kuna mtu akolandela azate. Donc
lobby nangonga ya 10h messe en mémoire ya bamapasa wana oyo batumbaki kuna na Notre-Dame du Congo tozana commune ya Lingwala sur 24 nangonga ya 10h. Donc boyebi ba messe umela kate après bamakamusu kolanda bamapasa wana bayaki, une grande émission a été faite, mais la technique a fait que et c'est compliqué. C'est l'information qu'on voulait vous donner. Pona kosukisa nako beta lisolo ya sombela mwana fourniture bande konanga nyonso tozana ezapamba bozwi nyonso tozana ezapamba ezana une dame atindaki assistance na ye alobi mobile na ye à mon akate ayo kaka, il fallait que topesa kombo na ye, mais dommage que on n'a pas le nom, on n'a pas retenu le nom, on va peut-être vous les donner. Qu'est-ce que j'ai dit? Bao ba kopesa, ce n'est pas parce que bazana ngwe belé, kolega batunyos, mutema, dem pesa. To suki si wana pona lelo bande konanga plus 243 998 311 332 en direct de la province de la Lomami. Tozali awana kabinda, tokolia ba maillot jaune, ba avocat, ba mais kabinda n'ébullition, tala batu, ba uti bipai na bipai. Merci bande konanga, tokuta en lisusu lobi, on va faire un effort pour que l'obito pe sabino lisusu ba information mususu na évolution ba makambo. Merci, botika la brancher, bon motomona.